Bonjour, bonjour balingami bana na nzambe na pesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu. Ngai mama na bino, mama kiese, ngaleki na bino, ngai yaya na bino, ngai mwana na bino. Na zongi lisusu na plateau na sere bomoni mikolebe eleki. Nazalaki na plateau te me eza makambo ya nzambe. Bakendaka nango mbangu te eza bongo malembe. Soki nzambe a permettre ngande na salaka, soki nzambe a permettre ngai te na salaka te, bo comprendre nango ndenge wana po eza masano te, eza musala ya nzambe. Lelo tolingi kosolola mwa muke balingami na temi oyo ezali bandeko mama, ba mama bokilo, ba oyo baderanjaka bana na bango ya mibali na nzela ya basi na bango oyo bazozwa mabota te. Balingami toyebi yango ke mutapesaka bana eza nzambe. To confondre makambo mosusu te. Mutapesaka bana ezali nzambe. Nzambe soki a permettre mutu akobota. Me nzambe pe soki a permettre te mutu akobota pete. Nde totika mutungisi wana balingami. Ba mama bokilo. Ba semeki. Lelo na yeko nika bino matoi bino ba matoi mangongi. Mama o fabrika nanu mwana te. Tango botaki mwana na yo ya mobali. Eza yote mutosalaki ye ezande nzambe nde mutapesaki yo. Petetre mwana na yo ya mobali. Bazo bundana nanu batala nini oyo koleka nzamba sala bango grâce. Babota pe bana. Me komi bino bozali na vie ya presse africain. Toyebi te qu'Afrique soki ba loka ye na kobota, Afrique donc problème na ye ezalaka kaka bana. Donc libala soki ezali na bana te, ezalaka vraiment libala te na ba africain. Balingami lelo temi na biso ezali mama bongisa bizaleli na yo, yo mama bokilo, bongisa bizaleli na yo. Yo moko peut-être na ndako na yo bana batula, bana ta mwana moko abala azali te. Tanke bana na yo batula, yangwano kamata jalousie wana ya munene o mamika ngongi na mwasi ya mwana na yo. Yebaka tango yo mami jalousie wana ya munene likola mwasi ya mwana na yo, ozoko bomaka nde mwana na yo. Po mwana na yo oyebika kosala yo eloko te tanko za mama. Akosala yo eloko te tanke ozali mama oyo botaki ye. Yebaka mwana na yo wana aza ekelamo ya nzambe. Sa volonté ya nzambe mwana wana alingaki abotama te. Pona kobota mwana wana etali pe yo mama te. Etali nde nzambe. Bato mibale tango basanganaka balingami, mama azalaka te, tata mwasi azalaka te, yaya azalaka te, neleki azalaka te. Boyebi te ke bakutana esika nini na konsekanse nini. Balingami, ezali na bana basi mosusu bakutana na ekole, bazokola bayeko balana. Peut-être mwana na yo ya mobali, mwana wana ya mwasi oyo ya bali, eza yende mutabandaki kosala afutila ye minerval. Yende mutabandaki kosala apesa ya taye loko ya kolia. Lelo mwana na yo azui bomengo na nzela ya mwana mwasi wana. Likolo kaka ya mabota ezangi. Metango abandaki kotangisisa mwana na bino ya mobali. Bobandaka kotombola yebotia ye likolo ya mutu. Mikolo nyonso. Omemita, je pense que tant que pe abandaki ko ede mobali na ye na kati ya klasi. Omemita bino pe lisusu azalaki pe ko ede bino. Tango azalaki ko ede bino, bobandaki kotombola ye koleka Jésus likolo kaka ya lipa. Me mwana mwasi lelo akota na ndaku ya mwana na bino, akoma sujet ya koseka, akoma sujet ya matongi. Mama bokilo na ye koyebisa yo. Yo semeki ya motema mabe. Mibali kutu na balabala babenga yo nanu te. Kobalo bala nanu te. Koboto bota nanu te. Oyebi memi pa position na yo lobi ekozala ndenge nini. Banda otela mila semeki na yo. Oyaka na bana popi ya minene. Oyo utaka kosomba soki wapi soko kenda kodefa kabango. Balinga mito banga nzambe. Mutasala kabana eza nzambe.
Mama Bokilo banga nzambe, semeki banga nzambe. Peut-être mwana mwasi wana yozo sakanila abuka kama bolongo butupe na moi. Nandenga buka kama bolongo butupe na moi. Bino nde bokomisa biye sije na bino ya kofinga, sije na bino ya matongi, pona bokwisa ye na musala nzambe oyo yazo sala. Bobanga kanda na nzambe ekokita likolo ya bomoi na bino. Mwasi talela nzambe na yeko yebisa yo mwasi talela nzambe liki 13:16-9. Mwasi talela nzambe, mwasi soko taleli nzambe, soko kobote kozala volonté ya nzambe, me soki po kobota te kozala volonté ya nzambe, me mwana mwasi soko ndimela nzambe wana ozo comprendre makomi na nzambe ke mwana wutaka epai ya nzambe kolela kate ozala na faiblesse ya kolela. Po ete tanke yo lelaka soko moni bokilo na yo, tanke yo lelaka soko moni semeki na yo, balingami diable azali ko gagner yo. Après bato ango pe bazala komona ozopesa bango kute tali bango te. Opesa bango eloka kolia mwasi ya mwana nanga kabaka te. Olingi sikwa pesa yo mbetu oyo ya lalaka na mobali na ye po yo kende nango na ndako na yo po comprendre ke mwasi ya mwana na yo akabaka. Ba mama Bokilo vraiment tozala batu balingami. Yo osala nano mwana te. Tango mususu bota kaka mwana na yo moko ya mobali, me pambola nzambe tango mwana na yo abali. Mukolo bakutanaki bana bazalaki te, mutu moko ta bandaka libala na bana balingami, mutu nyosa bandaka bolingo ya batu mibale, mitema mibale balingami, oye sangani esika moko, mitema wana elingani, nzambe asali ngolu, pwete nzete oye telemi na kati ya ndako wana, ebota pe bambuma, balingami pona nzete na kati ya ndako ya batu mibale, ebota mbuma, ezalinde volonté ya nzambe, eza volonté ya semeki te, eza volonté ya mama leki te, ne ya tata mwasi. Mwana batu banda ya na libala alela kakaka, ta mususu mwana mwasi pa za motema malamu. Ayambaka bino bien. Omonaka sani o bougete, sani o bandana tiaki yango komi ko provoquer, ko bouger biloko na kati ndako pona nini mwana ko bouger basani azate. Kasi yo mama ya mwana mbali, koma mwana se, koma sikoyo babysitter ya bakiti. Komi yo moni ozakaka wana pona kotiola, koma siko babysitter ya bakiti na basani na ndako yondo banda ko bouger. Banga kanda na nzambe mama Bokilo. Na tango yo zali ko déranger mwasi ya mwana na yo, ko kanisa te ke moral ya mwana na yo ezali malamu. Ezali na ba mame belé bazoko salisaka bana na bango avesi sale savoir. Mubali balingani alingi mwasi na ye. Mwasi na ye mwasi malamu malgré mabote zate, me kaka bino kaka bato ba yako tiaka désordre na couple. Balingami libale za mitema mibale. Libale za libana te, mitema mibale, mitema wane yokani, mitema wane sangani, mitema wana balingami elingani, mitema wana eboti deja mbuma, malgré bana basalite. Boyoka te ke mutu na libala sali 20 ans, aboti mapasa. Boyoka te ke mutu na libala sali 5 ans, aboti. Boyoka te mutu na libala sali 10 ans, aboti bino kaka inane ya pamba. Inane kaka ya pamba, mwasi soki mabote zalite, bo matisi ngenge. Ba vene na bino ya nyoke bandiko bima. Balingami bana na nzambe. Omona pe mama Bokilo wana ezaka ka yepe mutaza responsable ya ba mama na kate église. Omona pe mama Bokilo wana ezaka ka ye akendo kombola ke église tongo. Balingami bana na nzambe toza wapi? Balingami bana na nzambe, ba mama ya Yesu tozali wapi? Ba mama mangandala bazali wapi? Ba mama ya Jerusalem bozali wapi?
na kati église biso nyonso tozalaka basambeli, biso nyonso tozalaka bakretien. Soki tobandi tobandi kofinga batu kaka na wana, me bima libanda ya église otala makambo yo salaka. Balingami ba mama diacre na kati na église oza mama diacre, me soko bimi libanda na quartier si bayeba yo. Na quartier si bayeba yo, ba voisin ya mwana na yo soki bamoni yo na lupango bakoma deja kolemba yo, esi babaya yo po ete tango oyaka na masolo kitoko te, oyaka kaka na kofinga. Mama tika bana mibale babalani, s'il vous plaît. Tika bana oyo babalani basala vina bango. Surtout mwana na yo soki azali na mbongo, okamatiki ndoki na yo, obandiko bimisa yango, maseke, ebandiko bimati na moi. Tango bazo fongolila yo kaka porte, yango ndako yo mukolo nini koko ako yako yambanga, yo salaka mutu. Yo yebi source ya Nzambe, yo yebi source ya mai ya oseya yo. Oyebi source ya mai ya oseya, soki source ya mai ya oseya oyebi angote, ndoke ndoko yeba source ya mwana esika utaka, oyebi mwana ndenga formaka. Mama bokilo lembisa. Mama bokilo banga Nzambe, mibatela. Kolinga teke ba priere wana salaka na baba na yo, mukolo mususu fimbu na Nzambe, ekuta yo na église. Okomisa na famille ya mwasi ya mwane nemi, soki bokutani na nzela bobuaka na kabambua kela. Likolo ya bolingo ya batu mibale, bino babokilo bopanzana. Bana na bino ba jeune fi tango bakutanaka na famille ya mwasi na famille ya mobali, ekoma guerre wana nani muta provoka yango? Mama bokilo, mama Madalena, mama Teresia, chika bana. Na église eza kaka yo muto pango saka makolo ya sapato ya pasteur tango azali koteya. Na église eza kaka yo kaka muto kendaka liboso oke kopango sa podium. Na église eza kaka yo kaka muto kendaka liboso oke kopango sa bakiti. Ta mususu mobali na yo mama bokilo aza mobali malamu apekisaka yo bizaleli oyo, me yo oyo kakate. Mama bokilo na ye koyebisa yo banga kanda na Nzambe. Batela ndako na yo, batela libota na yo. Soki bana na yo bazali na malchance, bakende ko bala mabota ya souffrance, tika bokilo na yo tranquille. Luke longi ya Nzambe pona bana na yo, luka nde longi ya Nzambe pona bana na yo. Tika mama bokilo tranquille. Ba mama ya Afrique, bolingi teke bana na bino bazala na mbongo. Mwana na yo soki aza na mbongo, soko monike mbongo na ye kende paite, kamata sikoleke alandai na sima, pesa ya lalaka na ye na mbetu. Ko permettre mwana na yo te tanko zali motema mabe, abalila na famille mususu. Ba mama ya Afrique. Après loko moko na koyebisa bino ba mama. Memi biso tozali na Europe, sengeli to balola matalité na biso. To sali la matalité ya mundele. Balingami, tozoko s'adapter te. Ndenge kaka toyana semule na Europe, ndenge kaka pe toliaka semule ti lelo. Salade tolingi yango te to s'adapter. Fromage tolingi yango te to s'adapter. Pona nini eza kutimi na biso. Eza kutimi na biso, bokamati kutimi wana tango mwana na yo abali. Mukolo mwana wana yaka ko presenter yo mwasi osepelaka, me mukolo mwasi akotaki na katanda kwa mwana na yo, mwasi ya mwana na yo akome nemi. Bino ba semeki. Olingi kaka memi kabelu wana semeki na yo, basombeli epa yaya na ya tena mutu, apesa yo yango kaka. Ke limite mama be. Balinga mito changer ko. Mama na yebiso ozali na nguya ya kokomande na ndako ya mwana na yo te. Ozali na puissance moko te. Po ete ndako ya mwana na yo, bato bakokomande yango eza bango mibale. Eza bato wana mibale babalani.
bango nde bato bakokomande ndako na yo. Yo semeki oza na droit ya kokomande ndako ya yaya na yo te. Kenda kokomande ailleurs. Zela mokolo yo kobalo manipule mobali na yo. Me koya komanipulaka semeki na yo na kati ya ndako te. Est-ce que yo oyebi lobi na yo? Tango mususu pendengo zabongo yo semeki obota oboti sangisa donki okamata bitoto tsaki madesu na okamata memi na fumbwa na wangila okangisa mwana tata oye ko vandisa bango na ndako ya mama. Na tango yo vandisi bango na ndako ya mama soko tali kaka semeki na yo aza avandi na libala na ye ya kimia semeki nde mutakoma problem. On dirait yende siko mutatinda kayo osala bitoto. Semeki atinda yo kosala bitoto te, falo ozala concentré. Ozalaki concentré te. Yangwana siko komi siko na niveau oyo. Soki ndenge po ozali motema malamu te, ndenge nini siko mobali akobala yo avandi so na ndako. Fo bota kaka mwana tata, po motema na yo ezali malamu te. Po na nini olanda bizaleli ya mama na bino. Mama na bino azoko detruire yo ndeko ya mwasi. Mama banga Nzambe. Na eglise ozali musantu balingami. Ndeko ya mwasi. Abala te, abota te. Me mikolo nyonso atelemilaka mwasi ya ndeko na ye. Imagine obala te, obota te, oyebi nano teke lobi na yo kozala ndenge nini tango okokende pe libala. Mama bokilo. Oyo yo bakosala yo te, kolinga kosala yango mwana muninga te. Peut-être pe mwana na yo wana tinda kakendo finga kabokilo na yo. Mwana wana lobi petanga kokende libala bakosala ye le même. Po nano aboti te. Nzambe basakanela kaete bande koki kobaluka ata mwana na yo azalaki muta mabala akepe libala pa comme stérile. Totala kama komite ba mama diacre, ba mama lolenge nyonso basambelaka, ba mama Jerusalem toza wapi, ba mari mangandala toza wapi, ba ruti bata destination, bazali wapi ba Esther, ba Elizabeth baza wapi. Mukonzina na bota mite na libuma bandi kwa adore mukonzina kati ya libuma Marie, boza wapi. Baza wapi. Balinga mesengeli to luka Nzambe wana tango azali komonana. Isaia 55:6 balinga mi. Esengeli to luka Nzambe wana tango azali komonana. Tango azali komonana. Ndekwa mwasi na Psaume 28 azali komibatela. Ndekwa mwasi luka elongi ya Nzambe tango bazali ko ya kotuka yo. Yo Yesu kake monomo Yesu kake monumu Yesu kaka kangama na Yesu wana hakotika yo mokolo mokote. Belela ka Nzambe wana sala likolo na se. Belela ka Nzambe ya Ana. Nzambe na 1 Samuel, haleluya. Ana na 1 Samuel na kati ya table na Silo, haleluya. Bazalaki kolia na bana ya mbanda. Toyebi lisolo ya Ana, haleluya. Me Ana motema na ye bandaki konyonga pona bana te. Me motema ya Ana nyonga ki bandaki koluke longi ya Yahweh. Haleluya. Ana zalaki na temple mokolo na mokolo. Mama yo oyo zwa nano bana te. Tanga ata makomi na mokanda ya Samuel 1. Fukama tako fukama yemba talo yembo ya Ana ndeko nanga mwasi yo bazali kotungisa osali 5 na libala mikolo nyonso botungisi na ye kopesa yo toliko lelaka te kopesa excès na diable satate metalela Nzambo asala likolo na se lobaka Nzambe na bomoy yondo yebaka mwana na makila ya pamba na Psaume 39 na verset 16 ke yo yebaka mwana na makila ya pamba ngai pe na lingi na bota lokola mwasi oya bota na lingi na bota ndenge Elizabeth abotaki na lingi na mema yo ndenge ma Maria memaki yo na lingi na sala yeko sangai libondeli ya Ana libondeli ya motema balingami bana na Nzambe. Peut-être mama eza mwana na yo mutabota kate oyebite
otungisaka kaka mwana ya bato ya mwasi, peut-être eza nde mwana na yo moto abotaka te. Ta mosusu eza mwana na yo moto obotaka te, tika mama na yebisa yo. Na tango yo ozali koderange mwana mwasi, peut-être mwasi na mobali na kati ya ndako bamiyebi ke mobali moto aza na problème. Me mwana mwasi wana abomba sekele ya mobali na ye, me mama mokolo koyoka sekele ya mwana na yo, okofukama liboso ya bokilo na yo. Ndeko nanga semeki ya mwasi mokolo koyoka sekele babomba na kati ya ndako na bango, okofukama. Na yebisa yo peut-être ndeko nanga mwasi yo sala sangisa bota oya na bana wana na ndako ya mama. Yo kanisi bana wana yo boti bali pamboli te. Na tango yo zali kotumbula ka semeki na yo tango nyonso yebaka bana wana yo boti bakozala jamais lipamboli, bakozala toujours bana malédiction. Oko avancer ata mokolo moko te. Balingami ebele babotaka 10 batikala na bana mibale, ebele babotaka 9 batikala bele na mwana moko, ebele babotaka 7 batikala na bana mibale, ebele babotaka kaka mwana moko atikali maboko pamba. Mama bana baza bomengo te, kokanisa teke mokolo moko tango yo kokundama bakozwa bana yo bote otie na libulu motema. Bomba motema na yo po ete mokolo moko zala heureux na miso ya Nzambe. Me soki mama yo kobomba motema na yo te, kanda na Nzambe un jour ekozala likolo ya bomoi na yo. Mama bokilo salela tango, mama bokilo luka Nzambe tango azali komonana. Isaïa 55:6. Mama bokilo komitia na babulu yekete, mama bokilo luka Nzambe. Mama diakre tika makambo mabe. Muto moko ta komema bana na libulu. Biso nyonso bapara bakende na bango. Me pare moko ta memaka mwana na libulu. Mama na ye kopekisa yo oyo telemilaka mwasi ya mwana na yo. Mama banga Nzambe. Nga mama kiese nasuki awa. Nasuki awa nga mama kiese. Sala bolamu po ete bolamu Nzamba kanisila yo mokolo moko. Sala bolamu Nzamba kanisila yo mokolo moko. Mama kolinga te ke lifuti na yo lobi ezala masumu. Balingami. Bamama boya to sangana. Bamama boya to sangana. Bamama boya to sangana. Baba na disanga ya bana. Nzambe. Mama kese fondation to sangana. Mama kese fondation to sangana zoti kabino. En tout cas na yebi kebele bako ignorango po baba mama bokilo mete mama beba ebele na se ya moi. Memi awa na Europe pe bazali. Mebo liberate. Ata mwana na yo ya mukolo mwana o ya bota yaya na yo. Soki abali pona nino kotia ye panzeli kolo. A suivre. Na yebike ebele bakotomboka nga mama kies na pesi toli oya koyoka ayoke oya koyoka te. Je vous love, je vous aime. Botikali malamu na kombo la Yesu. Bye.